proverbe aussi au bal. Entre temps, ma bena kananda. Moi, la moi, souvent, dans l'église, tolingana te on a checké le ton. C'est pas prophétie. Yo ya montana armée de terrain pour passer ça m'a touché. Na memi na poto. Oyo ozo ba bena wana. Toki moi si azali na discipline te. Alors na Bible ni le bien moi si soit discipline te Bible ni. Moi si faut ça soumise. Bible peut si option moko pas la koki ko ya moi si. Alors ozali boso ya caméra lobela caméra bande ko ba kolando bana note ya na caméra bazo landa yo bandimi oyo za na église to za na internet bazo landa yo moi si na pe légitime on l'état yebi o bola tsana ba bague la qui même na télévision na bala ça fait comme na comment ça fait na bala pe ça fait okabwana inani ça fait ya koma pio koma ya tikala na poto na koma ça fait inani na za na fait na kena zo OK na ozonga la okenda ga ozala wa et pas na wa nanda ma bena za wa tokabola ba chance ye awa ye aza pasteur mais azwi alliance alongo na liboko mais kuna mwasi ne ana alliance bon bosandeni ye aza pasteur likambo nini akoteya biso donc biso mpe tobala na plus de 3 fois 4 fois 5 fois soki nabali mwasi oyo ezosimba te so nake na la mairie nalongoli alliance nakozwa su mwasi mosusu ye likambo ezalaki azwi mpe mwasi mosusu mais ifale abafanda na mbongo mbala moko mpe atizimi vrai ou faux? Mama Bena Aïba par proverbe 30-30 et l'eau comme roté. Faux Aïba. La démission est belée, la landara tout ça donc félicitations. 5 ans déjà, Eza est belé les Nazaréens parce que avoir une structure et tenir ne fût-ce que 3 mois, il y a pas en bas. Eza li pendant moi en bâté. Moi ce que je vous demanderais, enfin ce que je souhaiterais, Eza que Bokele Lissous. Maman Tiffany, chapeau bas. Je sais que c'est dur, mais continue. Pas responsable, nous sommes les Nazaréens, que nous sommes ensemble. Shalom, shalom, shalom chez vous, peuple de Dieu, vous tous qui êtes branchés en ce moment, partout dans le monde entier. J'aimerais vous dire bonjour et bonsoir. C'est votre soeur, la princesse de l'Éternel, la sœur Tiffany Mouroua, ici. Où c'est? Posez-vous un peu la question. Je suis ici, na Mokaya Raza. Donc, vous voyez qu'on a vu un gambo. Donc, on a côté un gambo quoi. Donc, na Zalia ou na Congo Braza. Pourquoi je suis ici na Congo Braza? La princesse qui est sous Kolukani na Braza. Pourquoi je vous invite d'inviter, inviter dans cette émission? Table Sainte, c'est une émission dont nous recevons les hommes de Dieu autour des sujets importants, très capital, très capital. Aujourd'hui, je voudrais vous rassurer que ça sera chaud et ça sera très chaud. Vraiment, la princesse Naza bel et bien à Brazzaville, au blanc, donc couleur verte, na blanc, on est à drapeau à Brazzaville. Na ekoluka nani à Brazzaville, makambu eza ebele. Alors sans plus tarder, nous sommes à la régie. Donc nous sommes directement, nous avons invité à Yalelo. Vous allez inviter ma Kimia. Merci régie à vous. Bye.
sommes de retour sur ces plateaux. Là, j'invite, je voudrais dire que ces cantiques a fait plaisir énorme à tous ceux-là qui sont depuis la France, Belgique, Canada, States, Texas, Allemagne, Hollande, Finlande, Afrique, ici, Doumé, là, depuis Pauvre Centrafrique. Je suis ici à Brazzaville, comme je disais tantôt tout au début de l'émission. Je disais que dans cette émission Table Sainte, aujourd'hui c'est chaud et c'est très chaud. Je reçois pour vous un homme de Dieu, mais pasteur il y a Londres. Pasteur Magistère, Magistère, voilà. Là, j'ai introduit déjà mon invité du jour. Pendant que Kota, ok. Voilà. Princesse de l'Éternel. Oui. Ok. Ça va très bien, merci. Voilà, il est là, mon invité du jour. Voilà, pendant que invité Nangai, Aza pour souffler dans le monde, on m'a fait ma proverbe. On a ce pays la princesse. Voilà. Ça lui a plaisir. Quand tu habites aux Congo, Congo Nino. Tu es à toi en Brazzaville. On a beaucoup de résidence ambassadeur en France. Ok. Mais maintenant, pour ce qui est parti pour makambo eza ebele ndeni ozaza kutema ambassadeur te poza makambo ebele na bato makambo na papa na ya molimo makambo na bapaster makambo na madame na ndako problème sur problème. Bon, mutu asalama po agire ba eza un problème oyo eza likolo ya Yesu. Problème surtout eza na kombo na Yesu pe sali. Réfléchir les gens. Voilà, très bien. Merci beaucoup. Tozo vanda na tozo ataya kufanda. Merci bandeko babolingo bana na Nzambe, basel na Nzambe. Bona memiaka mingi pe ona lingaka mingi. Ndenge toyebisaki bino toyi ana Brazzaville. Na yo ozoye parce que bolelaki mingi, bolobaki mingi. Alors je me suis dit non, aza musikate, aza na Londres, aza na Afrique. Tokende tokutana tobeta ma solo yango pour que encore une fois de plus, Proverbe 30, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Yesu. Dis-moi, hein? Ouais, en Afrique, je l'ai habillé dans la situation. La passe, je vais dans la Angela, la 3 offront les 40, les offront les 30. Nous sommes les objets dans la moto, tant que messager dans le monde de c'est la réalité. Ça se passe très bien. Ça se passe très bien, excusez-moi. Si vous pouvez un peu commenter à moi, voir, pour balanda vraiment, malam. Proverbe, question la personne pour Cézanne, dans moi, mon gonga m'a poussé au Outa Wabi, dans ma camonza, pour moi, la proverbe 30, Bamini Balobaka, mais Tony Lelo, tu as bien à mon nom. Proverbe 30, Outina Nzambe, Wapi, papa, n'a mon lit, mon dénan. Bon, là, premièrement, on a papa, mon lit. Na guide spirituel papa molimo eza guide spirituel na nga moto akotina na révélation moto aforme na akosi na pasteur le général Soni na armée de l'éternel na li 6e promotion ya école de Dieu de la formateur nazwa diplôme na 600 classe na armée de l'éternel. Merci. Nakata Armée de l'Éternel, nous saluons le pasteur Soni Kafuta Rock. En début de lobby qui honorer vos pères, honorer vos parents, afin que vous connaissez où mais la sama mais honorer papa notre zaka moi na liboso ndongo totanga ke au bonga sa tricherie me rappelle quand mutali liboso oyo amiso Alexa basi na bango amiso ba pour la France et entre le vite ozape moi mutali liboso oyo otela papa na muduki na nini na kolobela kai makamna ba internet te moni sango malamu biso toyoki o vie ate ya biso soki abuni nzela na zomisa na nzela boko zongi sa nzela place okoneli kai za na internet bible lobi soki ninga sali na doko mona ayoki te na mona ayoki te yebisa église internet des églises soki tokoloba neti mwa biloko mibale misato eloni oreprocha papa na moni soki esengela lando lelo na tête reposée akabwana na nzambe ate biso kala akoma kobotana basi bano ya forma l'église mpe kobotana bafille na kati ya église likambo basi kaka yango nde owelani owelana na papa no ya likambo ya basi kaka vie akona tout l'église aboti babiso mpe bakufi donc c'est pas bien kobota mwana mama nde ozosepela te nalobi bo un berger aliaka batrebi te vie aza berger azolia batrebi eza mate oyo ateyaki biso yango te yazwa naa na problème na ye te naabi na ekani na ye te. Merci beaucoup. Je pense que Proverbe 30. Et puis, nazosenga na ba oyo nyonso balandaka yo
ayebi makambo wana balobaka te bakokoteli felo na bible na maboko mais oyebi ke eza na vexe yo oza mopasteur eza eloko batia lisusu te mwana oyo atalaki papa na ye na kati na faiblesse ayaki asekaki ayaki olazipa ye bilamba abomba bolumbu ya papa na ye atalisaki yango na miso ya bato oyebi ke alakele mabe balakele mabe wana ekenda ti emonisama na miso ya bato mais est ce que okoli koleka mabe ezaka na télévision te nde yo toleka na télévision okasi koganya epa nani nalataka koleka bapase epe ebele naa bakangana na voyagera sans problème bénédiction mpona ezali ya mituka na kolata bénédiction mpona nga naa naloba c'est pas autre chose na béni on a vu bénédiction matérielle naza na bénédiction ya lola na ngota donc naza moto merci beaucoup eyebaka na émission soza béni toza maudit après cela otiki pasteur Soni Kafuta okomozwa bapasteur tout ya Londres okozwa bapasteur tout ya Europe ya communauté congolaise okomi koatake bango na likanisi neti ke yo ozanga mabe yo ozala no na mabe te kwa un serviteur de Dieu, un pasteur a été appelé pour enseigner, éduquer, réprimer et dire la vérité. Bon, problème est que l'être outil d'Afrique, petit protocole à l'église, comme à Londres, comme l'église à la tête, a outil protocole autoprogrammé pasteur. Moussous a gagné dame à comme à Londres, pasteur maman, a yebo théâtre, à ça n'a mouillé à l'ingénieur, là comme la petite fille n'a pas comment qui va pasteur dans le yenge oyo ezwa kozwa formation pour continuer mosala parce que bozo te ya bien te zola wa pasteur neti ya okia ya mangemo s'il te plaît komana na otanga bakombo ba tenga atanga bakombo okia mangemo pasteur su azuma te ya sexual ya sexe ayo te à l'église pour gagner bana zomon alors mutande mwana na répondre pasteur mususu kosi pasteur mususu maps abotisi maps azaki dirigeant choral na mbinza akomi na Londres maman akomi pasteur na akomi service na rappelaki bango ke bazonga na te ya baosangana na tia bango imposition de bato mboka tala résultat na bango bakomi banduka bakomi bekomiste kobota neti mars ndenge azala na diacre tu église abotisa eza bien te bakonani mais prophète proverbe 30 yo mutu moko baproblème na bato ebele baproblème bisika nyonso ovivande olala mpenza mpe po nalala très bien nalamuka très bien so nalali nzambe afélicitanga parce que na te ya la vérité fosuselani nzambe abengi biso mpona babien matériel nzambe abengi biso mpona lo mais lelo bapaster ebele naya na présent nayokuta bapaster babriga babandi basolar baécobiste bakoma kutu koboya akomaki paster awa na présent mpe na kinshasa batandi mwana bakomisi basi na bango bandoki bapaster de église baonge église en otage alors batandi mwana soki nalobeli bango vérité te nanga na bango tokenda lifu parce que un pasteur il faut prêcher au-delà il y a l'église à prêcher par son comportement proverbe 30 ozotala na caméra mission nzambe abengela yo na ministère na yo mission na yo parce que toyebi ke mission ezaka moko nkola tindi bato nyonso aller partout faire les transformations des disciples mais à chacun Seigneur apesi moto na moto moi eteni na ye yo gagnele am awa yo sala boye yo ebisa biso lelo plan de champ na yo oyo esengeli osala mosala ezalaka neti nini oyo nkolo ayebiso na kuku naza na mission mibale naza mission eli basala baprophète ebele basala pour s'attaquer na bafaux prophète bakote na kati église kostermine bango ozosala na nzela mpe kozwa peuple na nzambe kolakisa bango lolo bato mission kola pesa deux missions soki okoki ozonga nanga nsima reculer pour mieux sauter est ce que okopesanga conseil moko oyo papa na yo Soni Kafuta apesaka yo avant kende poto conseil oyo emarka yo makasi oyo Soni Kafuta apesa yo yo moko na kulisi apesanga deux conseils premier conseil asalinga tambola na kobanga nzambe nzambe azozonga parce que ngai na sambela te mpona kekutu nazalaka déjà na poto barefoule nga nde nayekuta na nzambe nayebite soki na garçon ya mikili grand sapeur congolais Didier Fort moko ya bagrand sapeur congolais oyo batravaille na Kinkester mena na papa banani ya poste BBC en Afrique ofilme biso avant nazala pasteur naza na grand sapeur congolais oyo na défenda culture nationale niveau international mais nazwaki baproblème barefoule nga nde nayekutana na nzambe
général Fourni abondeli mpona nga te nga sangola le nakomi kozonga ate nga sangola abitikala kaka na image wana na message na mpo gagner baninga na mais le nazongi nauti poto nazongi Afrique avant nazonga poto via azobisanga oyo il faut na initie yo kosimba Londres eloko nga nde tokabwana mpo alinga initie nga nasala baka de 7 dona comme un document non ne dis pas ça proverbe 30 tika koloba makambo nazozwa nzambe témoin na Saint-Esprit so nakosi yango bapaster yo ozalaki neti na nini oyo esia ye paster soni fala initie naza netoi na nzambe ozoconfirme ke paster soni aza na tokabwananga na ye po alinga kotina na loge na bamasi bapeti oyo mosusu oyo barepresente armée d'éternel awa autolia me mwasi baza na baloge là vous boyez après vous bandit vous débattre merci beaucoup tokabwana na vie po alinga kotisanga na loge na allez au bandit touche à tout boyé bana osimba pasteur o mabe osimba pasteur princesse de l'éternel ngana yebana vana ko pasteur aki saper vidéo producteur Kester emeni anoko na ngaza koyemba na banzembo papa oyemba yemba na banzembo album akalakala babwa babwa na aki président Wengel par tangu Marie Paul azoboma Wenge 4x4 c'est moi le président de notre mongo moi na l'homme nazo louer un de tout na ngana yeba na songo Kester mutaye na bonzambe moi mugaze kitamo muke to se rétabli parce que faut le kana ba valer ya baka ndo ba alwa na katsa bonzambe po batanga pe kala makamba bonzambe fona sima siba te na yeba yelo banate ba message no surtout no polo mutina na bi sala bo sa nyos na sala reza biblique et puis il faut yeba que na l'esprit de Jésus Jésus est un grand polémiste mutu aya na polémique lokola nkolo aya te nga mpe nakomi na niveau ya nkolo te nkolo azwa meme bashikote akobeta bato na église sikoyo neti nga nde na boso nazwi mwa bashikote neti bavio wana basoni bakankenza bamukuna bamutombo bashikote baerere oyo baosala na baeglise tikokende kondima kokota na programme ya bacriminel oyo baoboma mboka oyo bango bakoma colère moko na est-ce que yo soki basali yo ndenge ozosala bapapa wana osepela soki nasali mabe eke mwana na nga église mwana nga molimo azoreprendre mwana komisa mpona finalité ya nyonso eza lona na info oyebi ke David aboya kosimba mokuse na nzambe avaki akufa na mabe na ye bon nga nasimba eza kosimba na nzoto lero ozosali moto ozosali papo abimisi yo na makambo ya nzambe nasali ete nasengi bazonga na nzela parce que soki oza paster akomi kobotisa mwasi ya monene no paster bato tu bakomisa yango nani abotisi mwasi ya monene mais biso na armée de l'intérieur bakomisa yango dossier moko neti na dossier moko d'état paster soni azobotisa mwasi ya paster oza na bapreuve bien sûr mama alisi bana botaka eza bana ya paster jeune tala bana ya soni bafa depuis paster jeune place na orive na obote po ayu koma yo kondima babotisaka mwasi na abika ata moto aotala biso vraiment boye aomona te elembo ya bopaster te katinoa ne pa bato baotala biso pena boye princesse de l'éternel baleki nzambe babito oyeba bawana misala na bango oye na brazo kotina na nzambe mwasi ya bato elobeli nanuka ya pamba eyobi elobeli polo azali na oyebi elobeli ya nkolo azali na epuis moto apona bato ya nkolo nkolo aponi na soki oyo oleki nkolo mais nkolo aponaki na biso pase soniazo je crois bien regrettara ndenge nini azona esengo na bapetit to afona moto ataka lokolo mpona boya kosala kisi na bonga na bonzambe na alekisa motu te mpo makila yesu déjà ezopesa biso to bango baosala basacrifice bomi koboma angele l'église kolekisa bandimi kolekisa badiatre wana bonzambe bato balobi ke prophète 30 abika na mbongo internet ya youtube yango epesi vertige eseza mato balobi mais na bakombo ya bato se bakombo ya bato wana te nde navandi bo yo ofuti notikeli outi déjà soki olandanga te ozotunanga mosusu nalobi te omoni teke nazala bien tofuna répondre yo outi ozalaki na bene ozongi rapide kapo na rate na vole nanga fali nakende nafuti na bapénalité kapo na kozela ese oyebi ke oratie na vole. Ok, merci. Les Nazaréens futaient la princesse ticket pour aller à Aoka. Over 30 oyo. Ala isaki bato bakongite. Mikolo patasuma bakongi. Mututu azaleka na vidéo na yazo tala. Mututu ozala kimia proposer nyonso wana. Over 30 ba séjour no ala baza. Kitoko, mais ba passer, ba faux ba passer, ba foninga 3 fois. Dans la police. Tozo wela koloba mbang mbang kwanto. Mais la l'action convocation.
J'ai été convoqué à la police à Brazzaville 3 fois. On a félicité la police. Ce sont les synthés Moutouago et Kanga. Pourquoi ça? Ce sont les synthés mineurs. Mais on a la moto. Ce sont la synthé qui minère. Libéré. Bon, on va négocier pour ça, la relation. Sur les mineurs, on a la synthé. Il y a des gens qui ont des journalistes. Il y a un Brazza. Il faut que les pauvres mineurs. Ah, on a condamné. Baria Kabakani, Moudisha, Bakani, pour ça, escroc. Alors, la prison de sport. Moutaliboma, il y a un bon délai, Moutaliboma, Liboma, ils ont été filmés. Naï, na santé, moi, si, il y a un santé, minette. Minero, bazo, la tsao, ou avec la bande. Oudjan, c'est ma fille, ma première fille, à Outi Londres, na couche de l'aéroport. Donc, il y a une photo, il y a une photo, il y a moi, dans la moitié, il y a vacances. Wakutana mama ni kubanda kenda ko ça fait à kokisi 19 ans kenda ko na âge à 11 ans na mama ni donc organiser le quoi na ya na maman na kutana mama ni ndé bazui photo ya ma propre fille na kaza Oudjan c'est ma fille bato ba yebi famille na mwana na boso ni Samantha c'est elle c'est ma fille c'est pas moi et awa na santé minette merci na joie que problème na police pour na santé pour ça on dit na joie problème na police par fond dans passer pour na yebisi bango ke bango kota li felo na vie ya ki fa racontage bazo ko mener nane bazo se koke na ndé ba monter kabaka le fond heureusement police congolaise ya awa baza organiser basali justice ba bengani ba pasteur yoka oganyaka partout na pour bible li ba conseiller ba ba mais papa ba ko koselo makamuka te yoka ba kosela ko mai ninga na pamba te soki bata balobaka bojana seke bamona quelque part dans makambo ya mike ya modele bongo yango na baoya osukisela moi mais yo za journaliste okomi okuti na mama tenga la eka te nalobi un journaliste d'investigation so okomi oyoki mpo ngai so nasali yango na ondima te heureusement nga lobaka vérité nalobi ke je me reproche pas omoni bango bazo reproche na makambo ya lokuta bamontage Alvin GKK baza bato oyo walesa futi bango mo epuis na émission etant que pasteur ya diaspora Alvin na kabiye na satan mpe na kangi mabondeli jikaka na kabiye na satan mpe na kabiye na ndenge nzambe mpasi akabiyo na satan yo poko mokaba bato ngana akabiye na satan mais oza badossier makasi te problème sozo oloba olobaka na miso makasi nga naza miso makasi te nga natambola par rapport à bile yebisanga par rapport moto akaba na satana eza moto ayebi ke relation na ye na nzambe eza malamu tant que yo mo yebi ke relation na yo na nzambe eza malamu te komo okaba bato na satana mpe bato baosala mosala na bango ya kosala barecherche est ce que yebi ke nga nazala mokonzi ya bapaster ya diaspora abenganga paster de la diaspora mpona nzambe atianga mokonzi banda na Brazzaville tina ngolulu Europe mobimba Afrique du Sud nga nde mokonzi ya bapaster omoni place tu nakendaka bapaster babanga sikoyo bazoluka tellement bamonanga na masumu te mosantu nde nani obeti bato mabaku ndenge bavandjana na bandeko mais yo ya moto na invitona lelo lobi oyo ya nasayambi na Brazzaville te nafuti biye na nga na Kinshasa so mona yenga na yo oluto na kutu to na mo oni bato mosantu na nga te bongo mosantu baponaka te boponaka boyebi bato oyo deja bomesana bisika nyonso bokendaka wana bozozwazwaza yo mosantu mpenza ya solo mosantu vraiment la Seigneur merci nzambe lelo azotala nga aomona nga na tache noire merci beaucoup proverbe 30 tobeta masolo oyo ozokisi bato na mitema nga nazokisi bato obai na bozokisa nano parce que un berger esengi na banda na okozwa soin ya ndako na ye soki olongi ndako na yo nde okokende sikoyo kogogola bato baza libanda parce que opesaka discipline na ndako na yo to banda na ndako no ekoti lelo ndenge bino mo bobengana na poto lumbe-lumbe qu'est-ce qui se passe tolali tolamuki tomoni bavideo esirkule mwana bwasa bato mama ya bato sere ya bato oyo yo obalaki na mbongo na yo omemaki na poto mpo kende oniokola ye na modele boye lelo osambwisa ye ndenge osambwisi ye lelo nasambwisi na ndenge beta masolo bandeko bakola do nga na kobeta lisolo te yo fo oyebisanga nasambwisi na mama bena azolela ese na mbote banda na kopesa mama bena mama bena mwasi na omoni ki oadini ete ya obengama pasteur mosantu yo oza mosantu nalobi nga na hypocrite te omoni émission toosala ezali ku carrière na nga esili mpona voter très fort j'ai émission les faibles vont tourner les forts vont tourner avec nous soko koboya ngai osambela so na ngai opesa so mbongo na ngai bayeba elekeli nzambe apambola soko kocomprendre ke naza na raison bavideo mama be nasali
eza bavideo moko très grave ezolakisa ke nazalaki na nyoki na ndako ezolakisa ke yesu aza na raison bible ezoba l'homme aura comme ennemi les gens de sa propre maison makambo mama mpe nasali na regrete mingi mais epesi nga esema po etalisi nga état d'âme na ye donc soki azalaki mwasi oyo alinganga jamais akokende na video en public abandoyisa bandimi na nga ke nga naza envoûté ke nga nasali soki nini nasali soki nini nasali soki nini donc une femme sage bâtit sa maison oyo asali epesi nga raison nabengana mpe na kolimisa ete elle ne sera plus ma femme parce que ouais na bavideo oyo asali alobi makambo ya lokuta nyonso te eza lokuta akanisi yango nga naza lokola musicien oyo aboyaki mwasi akolobaki asambelaka na cimetière boye komonena so matusa moi so nga matusa moi te nga na Salomon proverbe 30 didier forme nga bamenasala nga te matusa moi so asambelaka na bacimetière mwasi nakino nga asambela na cimetière te na sataniste te nga na serviteur de Dieu mwana mwasi wana nakutanaki na l'église tolingana te oyo natiaki elitoi ezalaki baprophétie yo oye montana armée de l'Éternel mpo basimisanga toshe na memi na poto oyo ozoba bena wana na memi na poto ouais na bali na memi na poto zela nazobisa yo na memi na poto na memi na poto provani de 15 ans na mariage tokoti mwana moko namoni ke na memaki na poto azonga na Afrique na pesi conteneur na pesi na mbongo akenda sala azongelanga ta elikuta te a humilié maman nanga abotoli nga biloko asombi balupango mais aza la première personne aya na vidéo abotoli nini balupango asombi balupango abotoli ngo ndenge nini na pesa biloko ya teka OK non mais pardon c'est un sujet moko très important non on a traité ma foyer na libanda te na soka ke déjà ma biso na libanda si yango na déjà lokolo ya bazate na loba voilà na mukuse attitude oyo ya sala et l'accès gaza servant en Zambie ta yini Zambie alors bible na ngai je sama soki mwasi azali soumisité soki mwasi azali na discipline te alors na bible nini elobi ala mwasi so aza discipline te bible nini mwasi fo azala soumise te bible epesi option moko mobala akoki koboya mwasi aboboya atakani ngani apoze bakestion mais yo loba ngani apoze bakestion eza yanga bakopesa lettre ya divorce na ngwani ngani nazopose nabi kwa yango nalobi yo napozaka bakestion okopesa lettre ya divorce en yo ndozopose pasteur bazali awa bakoyebisa sankani prophète pasteur yebisanga opesa lettre ya divorce prophète yo so pesa quelle lettre à divorce prophète Élisée opesa lettre à divorce yo pesa qui est déjà lettre à divorce te prophète Élisée loba ata uzana sima to tika na opesa lettre à divorce awa ba plenia bazali te ozali boso ya caméra lobela caméra bandeko bakolanda bana no te na caméra bazolanda yo bandimi oyo zala na église to zala na internet bazolanda yo mwasi na ope légitime on l'état yebi o bolati na ba bague la kisi même na télévision azolanda yo mais kasi au moins dit que yazali peut-être nzambi ezali ba prophétie ezali mariage nzambe te ezali ba prophétie ba futaki bango ba prophétie na bona ba donc eloko yo lobi ko boyela mwasi na ko abotoli yo mapamba te pour au départ il y avait pas mariage au départ il y avait pas mariage parce que ezali ba prophétie ya lokuta yebe ya boye badeni bon yo c'est que moko ya ba prophète auta na armée de l'Éternel akendaki point moi pour voyage raté vine bloka ngai kobenga ngai abi mutu na nzambe limisa ngai faut bondela nzambe pour nga parce que ngai moyen na voyage zate vine ngai bloka komba prophète wana Zorobabel azali pe moko ya bana armée de l'Éternel abi to pesa ba prophète lokuta ko ba professeur lokuta ko bana bena bondela nga nzambe po nazala wana na neni il y a 3 ans passé ndela oyo yeba makambo wana na yeko comprendre que c'est pas professionnel tout ça dit il y a jamais eu mariage donc bala été ils a qui tricher batinika ingana bala c'est que yo ba welela ko spirituellement koto ezalaki officiel okuta no kendaki o pe tozoka ya mikolo deuxième makambo lingo bala na ina bala te na bala ça fait na ko za on fait c'est ko nazobondela basi babota te bazobota bademo bazokende même ata satana pas bondela basi babota te baobota na bala ça fait combien na mapena ça fait inani na bala pe ça fait okabwana inani ça fait ya koma pio koma ya tikala na kotonga na koma na ça fait inani na zana fait na kenda na zonga okenda ozonga la okenda ka ozala wapi epa nanga wapi nanda ko mabe na za wapi
tokabola bachambre obina na posala seka ya molai mais koseka nanga ekatani c'est juste l'ambiance de l'émission c'est juste l'ambiance de l'émission nakokoseka ya police à Manchester ayaki ndako na c'est ma maison ayaki na ndako na bakangaki mpona 2 jours basengi nga balobi esa etan aluka ndako akende lokolo zwi mwasi mosusu oyo alova na mabe na loba etina bakangelaki alobe makambo bakangela bino mpo makambo ya nini eza makambo mwana oyo bozwaka wana oyo bozwa bobokola wana ezali makambo bana na bakambo dossier eza na la police et soki nakomi dans la vidéo oyo asali otuna motu azala na Angleterre makambo oyo asali na Angleterre soki nate na bapolice bakokanga bolala bachambre différent yaza na chambre ninga na chambre mpona ndako na nga na 3 chambre paster apokete ya bato oza na ennemi na kati ya ndako aza ennemi na nga te azalaki mais pesa ye mbote olingi te napesi ye mbote sisi ya ben problème voilà na tout au début de l'émission boyaki mais te parce que aza na esengo na bavideo azokende osala te parce qu'elle ment et na bavideo wana akokanie bien de poste parce que nzambe na likolo ye sikoyo prophète 30 nayebi te yo olingaki maabena asani na bolingo aza na wana motema aza na bolingo na nga te non pardon on a posé question s'il vous plaît s'il vous plaît aza na bolingo mpo na nga te ya un problème na poto ndako eza pasi mais nasali 12 ans atikala kofuta ndako te la preuve na ye ana asali 4 mois ayebi eza ndako tozwa crédit ofutaka ndako atika kofuta 4 mois afuti ata $100 te ayebi kofuta ndenge azala na zoyeba te akokende waka ayebi kofuta ndako te yango azongi akangama na ndako wana non nabengi so na poto napesi yo vi mais ya boyo te yo toboyi ye yo sinoko ofuta ndako bima tika ye ntango adégénéré ngai ntango atosi libeko ya ndako te yeba abatelinani mais yo bike aboyi yo te basakana na libala ya lobike aboyi yo te avec le mariage jouer avec le mariage tolingi toyebana tosonga na nsima tomela mai nalingi ma totraine na likambo wana te parce que na bavideo te nde wako bivideo pese bavideo esali ekopesa ebana nzambe baza na mposo oyeba vérité mais vérité yango nayebisi bino mais vérité oyo tozoloba tozoke malin mpe lelo proverbe aussi obali entre temps maabena aka na ndako obali na braza awa une congolaise nabala na ki aza ande tozofala nde awa ye tamponga okeki te nakoma c'est ça donc oso obali awa tant que divorce eza nanu prononcé divorce esalama na bato ya leta mikanda ezali naza nango oza mikanda divorce mama bena po biso na poto na ye tobala na poto bazo reconnaître libala ya afrique fallait tosala mariage nde na poto lokola nayebaki déjà ki makambo nde mama bena biboka bwana te alakisi alliance na ye pasteur bana nzambe bawana yo kondima nga te kondima ye bavideo tu ya sali na mutu azala na mutu alongoli bato ondima nani alobi ke aza na bavideo porno batindelanga alakisa bino azopesa nde valeur ya mobali soki nga natala yango aza nango alakisa alobi afilme porno mutu atindi yango mwasi soki ezali atindela bino ata na yo moko pourkoi ale kokosa ndenge pourkoi kokosela aza mwasi mwana wana mwasi mpe aza mwasi bayebani te bazala mpe bambanda te yo obebisi libala na yo yo na mobalioweli biloko mwana bato wana ayebi nde likambo te akutani na libaku pourkoi kosali ye mwana na makambo mais kasi mpo ye ndenge azala na bosila na kobala ya nango likambo te baproverbe okokobala na o est ce que mama mpe nango soka liboso troisième donc eza nango déjà bizaleli ekolandama mpe nalobi bie banda seke kotala nzambe abuki yo nano te écoute famille na ya bena na famille nanga bayebi libali bena azalizalipese bana oyebi ke mapena alobi ke famille na bino nayeba na likambo ata moko te mama na alingi mingi famille no elingi mingi bana likambo ata moko te yo ndenge okotisa bango wana ya dossier magrave te oni nzambe akoboyanga te soki nakoyi te milimo andala nzambe mpe kotelengana te kutu napesi ordre aparte ya lelo basi nyonso to ya lokuta oyo bakosa mibali babena parce que nga nakokaki kozwa AVC nga nakokaki kokufa nakokaki kobeta ye oyebi nga nakokisi 50 nakokokenda ba 51 mbongo na ngai nyonso nakombaki yango napesaki ye po tobongisa vie ya botoli yango biloko ya mokili pasteur biloko ya mokili yango okolela mwasi na yo nalobi bien qu'au départ il y avait pas mariage abotola dans les papa kabwe mabe na beli liboma abotola biloko botuna ye botuna botoli nkwana eza wana yo salelo te dans le basuma comme malade
oya kolinganga linga oya kolinganga te nzambe je pense que bana nzambe balandi biso tozoyeba te siko proverbe 30 ozoboya kozonga poto ozobanga kozonga poto to fallait le bagage aux ans au bout kozonga poto po ozala chèque olana mais question déjà que réponse ezonga ka ndenge ndako eza ngai eza na komona okomela wapi na epa na ngai epa no wapi na majesté na ndako wana villa wana eza na villa wana o mabe na vandi ndo okendele so nakomi na 10h na 11h ah moi ce que okomi wana oluka siko internet mpona bino bozosenga bato bele baosenga na ozuli ndako ok pesi ye ndako na mona ndako na ça c'est pas ça yanga na bana na mwasi na ngasi mais est-ce que proverbe okobomisa te likambo oyo ya yanga kuma polygame otinga soka kuna basi polygame te oyi kozala na basi mibale eza mwasi oyo ndolakisi ya na internet naka mpe monalakisi mpe semeli na mwasi ah proverbe kaka nga monalakisaki ye kanga mpe nalakisi makanisi nyonso wana ya yo te moko tebomapela be otiko te ebobakaka mona makasi asengi bana na nzambe tokota bajeune bon soki oza bana na nzambe asolo bobondela nzambe atushe motema soki esimbi nango te seke bapriere na bino nzambe alingi nango mais proverbe so tokomokita oyebisa bana na nzambe eloni ezoconfirme oke mwasi ozwi ya sika ye nde mpenza eza ya prophésie te eza oyo nzambe atindeli mpongama nalingaki ye po ye pa alingi okabwanaka te liwa moto yokabola biso mais bacirconstance soki ye topesaka nzambe nyonso tout concours bien eseki ye midi ah proverbe bato bafai na bandako badessus ngai nakosala eloko naza hypocrite te nakoya koyebisa bango te likambo oyo ezosalanga mpasi tondima ete makambo boye ekobima na ndako na proverbe 30 oyo otielaka bapaster bambeli bakuto nasali lisusu place soki esi bible elobi soki liboko na yo omonike nzoto anaoka nzoto tata yango nzoto anaoka nzoto bible elobi soki ngai nalokoya bavie mokuna te akangi mwasi na ndeko bena yandoki te bena nakangi na kinduka moto numba te bena ebandeli ebandaki mabe ezalaki bafaux baprophétie lokola ezalaki bafaux baprophétie esuki mpe mabe c'est tout babetaki nga mankiona na banga na victime ya bafaux prophétie donc c'est ça le eza même pas mwana déjà na kati kaka mwana moko kasi mwana tikokoti kaka mwana moko na 15 ans monteke magali kokoti mpe déjà magali aza déjà na semkani proverbe yo ubela te déjà alika te oza nazokota te magali mwana mobali plus est-ce que eza yo na osemblana po mama mabe na okute makambo basembela ezalaki poso bilamba na kati ya libumu ya to batieli yo eloko te na kati nakopesa moma na suka ya émission na biso ya masolo oyo ebundisaki mokili proverbe micro yango oyo s'adresse na bandeko nyonso bazolanda nano ya diaspora na bandeko nyonso mpe oyo baolanda yo na libanda ya mboka oyebisi bango nini bon naoyebisa bandeko nyonso tu merci mpona susi boyalaki nango namoni bato ebele kopesanga bambongo kotinda bambongo na bango mpona soutenir nga ndenge nali awa bafanatique baza ebele badisciple mpe bali bazosoutenir bao bayebi masolo nde na souffrir moi je souffre pendant 11 ans nalambaka na ndako ngambo mpe nalambaka te eza makambo mosusu moyena biso te fotu na bana me nalambaka te c'est moi qui est le cuisinier de la maison alors eloko kaka nakopesa nio conseil kojuge motu na nzambe te soki otuni nzambe te nous sommes des hommes de Dieu nous ne prenons pas de décisions par notre propre chef totunaka nzambe soki nzambe apesi avale ye oza nani po telelisa epo nzambe akoboyanga mpe mpona koyelisi bamisusu babali basi 4-5 me nga na boyi nanga kokala basi 4-5 nalongoli mwasi akala nazwi ya sika to continue mosala nzambe apesi nasali biso na kati ya projet nazalaka vision mpo nazali encouragé na ye nango mpona yebisa bino ce qui s'est passé parce que un homme public doit informer la population ce qui se passe chez lui. Voilà na ba question suka oyo totalaka caméra pendant que tozobaluka mokia proverbe ota caméra na ba question ya tuno vrai ou faux. Voilà. Nayebi koza moto ya presse caméra ezali radio te ba image ezotikala vrai ou faux. Proverbe 30-30 azongela mama benati vrai azongela te vrai ou faux.
Maman Bena. Aïba par proverbe 30-30 et l'eau comme côté. Faux Aïba. On besoin de faire un ensemble. Mais ça va pas question. Amelanga conteneur ya valeur 80 $. Amelanga conteneur ya za ba valeur. Mais ce que nous avons dit proverbe, na buka taba pondo na kichasa na sala conteneur na tindi la proverbe. Otika mabe na kino. Le problème en Ghana est la bien matérialité. Au départ, il y a eu des faux professeurs. Ils ont mariage à tricage. Ils ont mis à la quitter les Ghana. Vrai ou faux, proverbe kabwana na Sonika Futa. Babenga na raté. Basolo la raté. Pour na mabe ya pasteur Sonika Futa. Vrai. Bobenga na raté. Tout bien raté. Vrai ou faux? Tel fils, tel père. On y va ni place. Tu as une vraie faute. Tu vas répondre karaté. Pourquoi papa n'a pas passé Sonika Futa? Nazo se retrouvé que Makila vient sur la mission. Vrai ou faux? Vrai. Makila n'est lundi. Ouais. Le vrai ou faux, allez ça. Merci. Non, s'il vous plaît. On a tout niveau makamate na tuna makambu ya bisiko bimela racine na michopo na place où. Voilà le kangina. Et kangio. Merci maman que andimi yango avoué que makambu e kanga inga na bité makambu kangie yemo kaka yebi makambu ya ministère ya papa na bisika nini e kangeli. Ngala comme na suka numéro de téléphone pe bambote ba salutation na batinu balandio. Na pesi ba Nazarien surtout mbote numéro na téléphone ezali 00 44 74 240 23 933. Deuxième numéro ezali 00 44 79 400 86278. I'm so blessed. I want God to bless all of you. Thank you to support me. I'm your brother. I want you to continue to believe in the name of Jesus. God bless all of you. Thank you. Bye bye. See you. Na mars année prochaine. Ok, maman galo ke na mwani. Balobarate. Tuna boy ba dongolo misu ba tsheba kache na nzela. Merci beaucoup. Na ba l'église na Brazzaville pour ba ventir ezebele année prochaine na genre ba ministère na Brazzaville. Merci beaucoup. Bandeko ba misusu balandi émission oyo bazali baza pour ça ba loba mo mkena sujet oyo ba bisa pe avis na bango tokoki koboyela bango te tozo me continue 2-3 questions. En tout cas ba nzambe la princesse Anna kati ya Brazzaville biso tosuka kate na kolobaka lobaka ozwi likamka na internet sur baté biso preuve à l'appui to kiti to moni proverbe to lobby to sonoli yango alobi na caméra na biso na banzete bolandi nazaki wana futi bien na ngai na Kinshasa donc les Nazareth fouté la princesse billet et ayeti awawa akomi awawa ba pasteur ba yambiye nazo saluer ba prophète oyo bazaki na ngai ba pasteur oyo bazaki na nga ba yambi ngai awa et puis le proverbe bazaki wana akeza qui vraiment chaleureux proverbe 30-30 et na ba pasteur oyo ba dit que la princesse oyo ba tala la princesse de l'Éternel depuis Brazzaville ba ki pena tokuta na bango live ba mona la princesse de l'Éternel ba mona la princesse de l'Éternel ozala ndeboé vraiment on a passé de bons moments avec ces hommes de Dieu to suka te to na makambo belé ba sujet belé Nicolas bimel na Brazzaville bino mo boye bien sujet prophète 30 et bimel na Brazzaville sujet mususu ya prophète Mugisha aka na Brazzaville alors nazo kende na okutana na tuna proverbe prophète Mugisha makambo to comme l'étape ni si l'église n'a pas en tout cas restez toujours branchés na Nazaréen pour s'abonner massivement comme ça na plateau to kitaka ti sur le terrain de makamango ndenge zaleli ok ndenge na bisa bino keto comme na suka na mona prophète bazo tanga kaka bazo tanga peut-être ezali kamini mon confrère mon pasteur nyoso kayo viens au Kati na ngala lo baké na ngala rectifier le mot que na sakere makila ya passer Sonika inga pour na polygame on a la tikali moi si moko mobali il n'est pas polygame. Il y a polygame. Non, non, polygame. Tu n'es pas sonné à Zara, moi si mort. Tu es oui, bah, tu as polygame. Ah, tiens. Ah, ça polygame. Non, non, polygame. Tu n'as pas polygame. Donc, il change à Andy. Naïté, oh, il y a Kéboué, Tilio. Nana Moussibou, la Belgique, la Big Salutation. Nekap depuis les États-Unis, la Big Salutation. Maman Betty depuis les États-Unis, la Big Salutation. Papa Wani. La Belgique, la Big Salutation. Maman Louise na France. Bandeko tout ya France na Lingabino.
bana Londres bino mo bolinganga makasi nga pe na linga bino na bitena lo bana anglais bolingo oyo oui na éviter de kolandi émission ngeleki na za souci comme avec tout sauter bozaki na sima caméra bino ne so bokoloba yem section na mbote na yo mbote ne ko bani ya mbote oui toza wapi awa toza na corniche toza na arrondissement ba na Congo Brazza lobani olinga koloba na pasteur pe na mama bena pe na mama mususu wana pe na bandeko nyonso ya Congo Kinshasa bakolanda yo banda mboka te loko esalinga mpasi comment que pasteur azwa badécision sans que bakende na la mairie bakupe nani bamema nani bapapier na la mairie ya azwaka décision ya milongelela alliance na volonté ne moko nini eprouve que mwasi wana azosala likambo ya mabe donc ya miyebelaki te ke mwasi wana azalaki mabe avant atya ye na ndako na apesaki baprofesie ya lokuta ti apesaki baprofesie ya lokuta ayebaki te mwasi azala toujours na makambo ya mabe donc aétudieke bacomportement na ye te kasi yango alobilaka étudie na kati ya ndako abe aboyi na ye aboyi mpo na nini etindi eke aboya kasi ndenge eloko abotisi abotisi kasi suki wana ekoki wana ni badécision akandisi bien kasi azwi mama mosusu azwi mwasi asemi lobelaki na mwasi wana ke azalaki na mwasi liboso kaya ndeko mobali oza mobali lobela nano ndeko na oyo pasteur mpona ngai namoni likambo oyo pasteur asali eza mabe parce que pasteur ye alingaka azwa na badécision te sans bayokana na mwasi wana ye ifale bakenda na la mairie vu que ye amoni mwasi wana aza mabe donc ifale azwa mwasi wana bakenda la mairie nde moto akobongisa likambo akosenga divorce basenga na divorce bon ye awa ye aza pasteur mais azwi alliance alongoli na liboko mais kuna mwasi ne ana alliance bon baosala ndeni ye aza pasteur likambo nini akoteya biso donc biso mpe tobala na plus de 3 fois 4 fois 5 fois soki nabali mwasi oyo ezosimba te so nakende na la mairie nalongoli alliance nakozwa su mwasi mosusu ye likambo ezalaki azwi mpe mwasi mosusu mais ifale bafanda na mbongo mbala moko mpe atizimi bon ndeni te na bana kolanda yango namoni ifala atya na nzemi te ifala azela na la mairie akata na makambo wana soki akati makambo bongo asala su makambo nini mosusu yaki na nani ana droit kolongola bagi na liboko te ana droit asali mabe mpona nga pasteur asali mabe yaya yo mpona yo pasteur asali mabe mpenza pasteur asali mabe parce que ezalaki basala na bango te fallait bayokana en plus pasteur asali olota banéglise azosalir banéglise bapasteur aosalir église na ndeni na makambo wana asalir kombi ya l'église mais mwasi mpe mama pasteur oyo aza na ndako boyoki lisolo malamu ye mpe asali bémission déjà azofunda mobali déjà na bainternet bato wana ye asali mabe malamu te ye mpe likambo asali ndi wana te alingi oprospecte mpe te apanzi esango na bainternet ke likambo mwasi na mobali balinga kozwa décision nani avant bakóma na babut ya baémission wana biso mpe ezosala biso mpasi en tant que aza pasteur aya kobebisa nani na ye na nani na baémission bo mpona nga mpe nazomona mwasi wana aza mabe ye ndeni akopanza pasteur sango na internet ezosimba te mais ameki na bachambre partout na bandako ameki na bachambre ndeni nga mpe lokola likambo wana bon mpona nga mpe nazomona mwasi wana aza mabe parce que yo ndeni mobali abali yo amemi yo na poto apesi yo mpe confiance apesi yo badroit ne biloko ne ekoma ogere apesi yo bacontener banie mais yo biloko wana ozogere ifale mbongo wana olakisa na mobali ke ye aza na droit te ayaka basali bacompte na mobali soki bosali bacompte mobali mpe tant que mobali apesi yo biloko ogere ekozala toujours na reconnaissance akozwa mwa eloko oyo eloko no soki okosomba biloko osombi biloko no na ndenge no naolia bakiti na bamesa ata nya ukondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpe na katikati ya saki ya fufu oui alo escoti bonjour boni eloko te oyebi ke ya modiro aotravaille te mikolo donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau 0 tosala boye ngai naza na mbongo vraiment mingi te mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango
na agence moko boye Nazareta. Caritas c'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo pour partir à Poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sansu mulongo kuna. Poto zela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à Poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papé si mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais moi bandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Nakali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme la boîte bandeko bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons nous apporter au sungayo à ozuka biloko kolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez nango, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo ici. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Caritas c'est du sérieux. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe